Lekwa m ewo. Ah, veut dire balobi Kamale story avec Trésor Lisungila veut dire mwana ya mama Fora oyo eza film na biso Zamba ya ba démons première partie tozobanda nango bana ya Kinshasa pe ya mokili mobimba. Trésor Lisungila wa bino wa ntango iso oyo ye asepelisaka bino partout na bandako na bino na bafilme na ye ya kitoko oyo ye asalelaka bino partout na monde entier. Oyo eza filme na biso ya sika tobandi nango, Zamba ya bademo. Nini ekosalema na kati ya filme na biso? Biso moko tomonaki ka cérémonie ya mariage ya kobala, ka ndenge ezalaka cérémonie ya libala ya ndenge ya village, ndenge ezosalema. Ezosalema de côté côté mosusu tozomona cérémonie mosusu, côté mosusu tozomona cérémonie ya libala kaka na même village. Toyebi te ekosuka ndenge nini mpe ezokende ndenge nini. Trésor Lisongeli alobi moto nyonso aza na baproblème, problème ya voyage, problème ya mosala, problème ya makambo nyonso oyo oza nango, contactez le prophète de toutes les nations, Kamale Kalambai Noël, mpona solution ya makambo na bino. Awa tomonaki esengo ezokota, bato bazobalisa na village. Mabala eza de côté côté mosusu bazobalisa, côté mosusu bazobalisa, mabala ezosalema na kati ya village. Toyebi te nini ekosalema na kati ya filme na biso. Tolanda avec beaucoup d'attention nini ekosalema. Veti tolanda, awa tomonaki moto ekitaki, epanzi libala. Nini ekosalema? Moto ekiti, bato bato bazobala bango wana bazozikaka. Nini ekosalema na kati ya filme na biso? Tomonaki moto euti likolo, ekiti, epanzi libala mpe ebomi bato oyo bazobala. Nini ekosalema na kati ya filme na biso? Tolanda nini ekosa kote oyo mpe moto ekitaki. Nzambe na ngai, nini ekosalema na kati ya filme na biso? Filme oyo ebandi mbala moko na bamoto. Moto ekiti, epanzi libala mpe ebomi bato oyo babandaki kobala na. Nini ekosalema? Filme oyo eza tellement kitoko, Zamba ya bademo première partie. Nini ekosalema na kati ya filme na biso? Ah, tomonaki baziki mosusu bakomi moyindo koto mbango ebandaki. Mwana na ngai ya mwasi oyo azolela, ma fille, mwana na ngai ya mwasi ye azolela, ma fille, ma fille, veut dire ye azolela kaka awa. Nini ekosalema? Ye azolela mwana na ye ya mwasi nde azalaki kobala. Hehe, mwana ne ya mwasi nde abandaki kobala, moto eketi, etombi bamariés. Nini ekosalema na kati ya filme na biso? Hehehe. Balobi Trésor Lisungila, moto oyo asepelisaka vidi koto bamariés bazikaki, bakomi makala, bakomi mwindo mbala moko. Hehe, moto oyo ezotumbaka bango mabe. Nini ekosalema na kati ya filme na biso? Balobi contacter le prophète de toutes les nations, Kamale Kalambai Noël, mpona baproblème na yo. Balobi soki oza na besoin mosali ya Nzambe adiagnostiquer mpona yo, ye azoyamba mardi, jeudi na dimanche à partir ya 5 heures ti 8 heures. Mosali ya Nzambe ayambi yo mpe adiagnostiquer mpona yo, yo mpe abuki badiagnostiquer mpona yo, babuki mpe balimite ya baproblème na yo oyo ezokanga yo. Ah, tomonaki roi ya village ka ndenge ezalaka. Est-ce bozoyoka makelele? Nazoyoka lokwa makelele ya bato. Oui, roi, nga mpe nayoki makelele ezotela mopanzi ya boye. Mwasi mpe ayaki re na ye. Roi na ngai, nga mpe nazoyoka makelele yango na ye, nga mpe nayebi te, nazoyoka makelele, bato bazoganga. Nini yango ekosalema? Feti tolanda. Moto, moto, a bato bazolela moto, moto, igwe, moto, igwe, moto, moto, igwe, moto, moto, igwe, moto. Nini yango? Nini ezoleka awa? Roi na ngai, tala, tozoyeba makambo moko ekomi biso étrange na kati ya village. Moto ekiti, ekiti ka na libala ya mwana ya Odomu. Hey, veti bango, namoni yango na misu na nga moko, moto ekiti, eh, moto. Est-ce oza sûr na makambo? Kaka na minute oyo sikoyo nde moto oti okita, mwana ya Izemi abandi kobala. Veti bamosusu bayaki, igwe, igwe, moto, igwe, mwana na ngai ya mwasi ye, igwe, mwana na ngai ya mwasi ye, mwana na ngai ya mwasi ye, igwe, mwana na ngai. Nini? Ezala na kimia, yaka na kimia. Nini? Mwana na ngai ya mwasi. Nini yango eleki kuna? Mwana na ngai ya mwasi yo, mwana na ngai ya mwasi, moto, mwana na ngai ya mwasi, moto ekiti, etumbi ye. Nini yango ezokóma na kati, eh? Ni, makambo nini oyo eza? Nini yango vraiment? Tolanda nini ekosalema. Tosali nini yango, eh? Eza makambo nini yango oyo? Mwana na ngai ya mwasi awa ye azolelaka mwana na ye ya mwasi, libala na ye, moto ebimi likolo, eketi na se. Nini ekosalema na kati ya filme na biso Zamba ya bademo première partie? Nini ekosalema na kati ya filme na biso? Mobali na ngai, nayeba te. Makambo nini yango ekomeli vraiment mwana ya Oneti? Eh, eza makambo moko vraiment étrange. Nini yango, ndenge nini yango moto ezobima kaka dans le néant mpe ezoya kopanza mpe etumbi ba mariés? Eh, eza vraiment makambo oyo eza ordinaire te, eza vraiment étrange. Tolanda nini ekosalema. Mwasi na ngai, tolanda nini ekosalema. Eh, roi na ngai, ngai vraiment naza étonné na makambo oyo. E tolanda. Et puis nayebi eloko nini yango nakoki kosala mpona makambo oyo. Eh, ifale ngai naluka kaka Ezemo, namona ye. Tala, nalobi kota na kati, okende kopema, olala. Eh, ngonga déjà eleki. Eh, malamu mobali na ngai, roi na ngai. Tolanda awa, roi na mwasi na ye, alobeli mwasi na ye akota na kati, akende kopema parce que ngonga eleki déjà. Eh, awa tomoni bamikolo epusani. Nini ekosalema na kati ya film na biso? Eh, libala efeti, ah, bazobalisa esu mosusu. Eh, totala libala malamu, bosepela na libala oyo. Nzambe na nga, bango bazoyoka te. Eh, eza vraiment malamu, eh, komona ke ndenge tozobalisa na kati ya village na biso. Et puis eh, nalobi ke merci na bato nyonso bai awa mpona koassister libala malamu oyo tozosala lelo. Eh, mobali oyo aza eh, ya malamu. Mwana na ngai, zwa mpe lakisa biso moto oyo yo olingi. Mwana na ngai ya mwasi, kende kolakisa biso mobali na yo. Nini ekosalema na kati ya film na biso awa lelo? Lisusu libala na libala ya baoyo elekaki, libala ya baoyo eleka, tomona déjà moto euta likolo, ekita na se, etomba libala. Eske lelo mpe ekozala kaka bongo to lelo vraiment libala ekosalema nango na ndenge ya bien mpe esimbi, bato babalani? Totikala koyeba yango na kati ya film na biso. Tolanda avec beaucoup d'attention nini ekosalema. A tomonaki ka esengo, bato basourire ka ndenge boyebi ezalaka, sourire ezangaka te na mokolo ya libala ya bato. Awa ye ayaki na masanga epai ya moto oyo ye ayebi ke hehe mobali na ye. Tolanda, ye apesaki ye mpe ye amelaki. Nini ekosalema? E vive libala! Awa ye azoloba kaka bibona libala. Awa tozomona bato bazosepelaka vidi. Ntango bango bazosepela, moto ekitaki. Nini ekosalema na kati ya film na biso? Moto ekitaki, etumbi mpe epanzi libala mingi. Moto oyo ezotumba kaka bamariés. Ah, nalobaki nini? Bamariés bango wana bazozikaka na moto. Mabe eza na film na biso, bamariés bango bazozikaka na moto, bato mosusu mbango ebandaki. Nini ekosalema na kati ya film na biso? Bana ya Kinshasa mpe ya mokili mobimba, partout oyo bomesana kolanda Trésor Lisongela, bamariés bango oyo bazikaki na moto. E Nzambe na ngai, yango mboka oyo bato babalaka te to nini? Parce que soki tomoni kaka mabala ezosalema koto, vraiment mbango ebandaki, bato bazoyeba lisusu nzela te, bambango kelekele na kati. Village oyo eza tellement magnifique, village oyo eza mystique. Nazomona bato bazobala te. Soki libala kaka ebandi, moto ekiti mpe etombi. Mama, mama, wapi yaya? Nalandi yaya te. Kokende te, kokende te kuna, danger kuna, eza dangereux kuna, eza dangereux, kokende kuna te, moto ezopela. Awa tomonaki Regina Daniel, ye alobi azonga, akende kolanda ndeko na ye, bapekisi ye kokende kuna te, moto ezopela. Nini ekosalema na kati ya film na biso? Na kati ya film nyonso tomoni kaka libala elingi esalema, moto ekiti. Awa milelo na milelo, bamariés bakufaki, bamariés bazikaki. Film na biso eza tellement kitoko, bana ya mokili mobimba. E Nzambe, nini yango lisusu? Mpo na nini kaka biso? Mpo na nini ngai? Nini yango nasali mpo na mérite nyonso oyo? E e ta, nalobi tika kolela. Tala, nabi tika kolela, eza makambo. Eh, mpo na nini boye, Nzambe? Mpo na nini, eh, na perdre mwana na ngai? Nzambe na ngai! Awa milelo na milelo, bino moko bomoni moto ndenge eutaki likolo, ekiti. Nini yango lisusu? Eh, balobi les amis de Trésor nyonso ya Kankokolo, esika nyonso bozokomela ngai, napesi bino bamoto ya trop. Eh, na Kankokolo napesi bafanatiques nyonso ya Trésor Lisungila ya Kankokolo, bozwa bambote bisika bozolanda Trésor Lisungila. Awa tomonaki na butu. Tala, toyebi te makambo nini oyo ezoleka na kati, makambo oyo eutaki koleka lisusu kala te. Eh? Et puis makambo mpe ezusu euti oleka sikoyo mpe ekomi so epai ya Mazitke. Eh? Ezemo, eloko nini yango ezoleka? Eloko nini ezoleka? Lobela ngai. Eh? Ezemo, tola, eh, roi na ngai, tala, naza vraiment koluka makambo oyo ezoleka na kati awa, mais vérité eza ke, eh, tolanda. Tala, nazo réussir kaka te makambo nyonso oyo nazomona na kati ya village oyo. Nayebi. Nyonso oyo banzambe nde basalaka, mais il fallait sikoyo toyeba ndenge nini yango banzambe bazobombela biso verite mpo na makambo oyo, hein, oyo biso tozozala na ngonga oyo. Tolanda nini ekosalema. Nayebi te, et puis nayebi te, nazosala effort nyonso naleka na koyeba, mais nazocomprendre ka eloko moko te. Mais komitungisa na yo te, komitungisa te, roi na ngai, lala malamu. E veut dire, a tomonaki ezemo ye wana aye he mabe ekoti na village. Bato soki balingi kaka babala, mbala moko moto euti likolo ekiti, etumbi mpe epanzi libala. Lala malamu, roi na ngai. Eh, ndenge nini yango vraiment, eh, okoki koyeba te? Yo oza ono ndenge nini nakozwa pongi na nazomona village na ngai makambo ezosimba te? Tolanda film na biso avec beaucoup d'attention, bana ya mokili mobimba. Trésor Lisungila aza wana mpona kosepelisa bino na bandako na bino na film na ye ya kitoko oyo ye atielaka bino. Balobi mosali ya Nzambe, le prophète de toutes les nations, ye azoyamba mardi, jeudi na dimanche à partir ya 5 heures ti 10 heures, et pardon, ti 8 heures. Ye akoyamba yo mpe adiagnostiquer mpo na yo. Nayoki ke ezemo yaki awa, ozwi message te? Nzambe nano arépondre kaka te. Ndenge nini yango sikoyo tokoki kosala, roi na ngai? Tolanda. Papa, tolanda. Soki banzambe bavandi kimia, ndenge nini yango sikoyo biso tokoki kosala awa? Mwana atunaki. Roi na ngai, tolanda. O ezemo mosusu, nayoki nyonso oyo olobeli ngai. Et puis nyonso oyo eza volonté ya banzambe kaka. Eza na moyen moko oyo tokoki kosala. Naza na besoin ya taba ya mobali mpe ya mwasi mpona kosala sacrifice mpo etia kimia na makambo nyonso oyo. E tolanda awa. Nganga monene, à part taba ya mwasi mpe ya mobali na oyo yo osengi, eza esu na eloko mosusu oyo ekoki kosenga mpona kosala nyonso oyo etikali? Tokoyoka yango na nsima. Tosala nano oyo banzambe basengi. Tolanda nini ekosalema. Excuse. Ah, tomonaki baye na taba ya mwasi mpe ya mobali mpona sacrifice, mpona makambo oyo mabali ezosimba na kati ya village oyo te. Awa tomonaki babandi déjà ba incantation na bango, taba ya mwasi mpe ya mobali. Koto tomoni taba ya mobali, taba ya mwasi déjà bazwi, babandi kosala déjà ba incantation. Nini ekosalema na kati ya film na biso? Awa tomonaki bazwi taba, babalusi, bazwi, batie na kati ya libulu. Nini ekosalema? He he he, baluki mpe kote mosusu. Tolanda film na biso malembe malembe. Laweli laweli, fitofito, azwi mpe lisusu taba, bandi kobalusaka ndenge moko bino moko bozomona. Film na biso eza tellement kitoko. Zamba ya badémon, première partie, ezokende ndenge nini mpe ekosuka ndenge nini? Ah, tomonaki azwi mpe atie na kati ya libulu. Tolanda nini ekosalema na kati ya film na biso. Awa tozomona baye kosala sacrifice na butu mpona kosilisa makambo oyo ezoleka na kati ya village na bango. Bana ya mokili mobimba, awa tozomona kaka basacrifice bazosalaka, batie mpe bato mibale bafukwami. Kuna naza te. Nalobi mema bango na destination et puis bozala, bozala sûr que botala nsima te. Oyo akotala nsima akokufa. Ah, ye alobi ke azwa bango, akende kotika bango epa na bango. Motu moko ti atala nsima, oyo akotala nsima akokufa. Bango wana bazwaki malembe malembe, babandi kokende mpe ake kotika bango. Awa bango batikali mpo basala sacrifice ya ndenge oyo le grand nganga oyo ayebisaki bango. Tolanda nini ekosalema na kati ya film na biso, bana ya mokili momi. Baesprit nyonso, tolanda. Force nyonso ya mabe, tolanda. Puissance nyonso ya mabe oyo ezoyaka kozwaka mobali mpe mwasi na kati ya libala, toye sikoyo. Boya mbangu, boya kozwa sacrifice na bino et puis botika bango kimia, botika biso kimia mpona libela, mpona makambo ya mabala. Vedi awa ye alobi baesprit nyonso, banguya nyonso oyo eyaka mpona kozwa mwasi na mobali na ngonga ya libala, boya bozwa sacrifice na bino. Yango oyo bataba oyo bapesi bango, baya bazwa sacrifice na bango mpo batika bango kimia, mabala ebanda kosalema na ndenge ya kimia. Nganga, bino bokosaka. Soki boza na besoin makambo na bino eleka na kimia, boluka basali ya Nzambe ya nguya neti ba le prophète de toutes les nations, Kamale Kalambai Noel. Ye adiagnostiquer mpo na bino mpe asalela bino délivrance na ndenge ya solo, makambo oyo ekende libela, eyaka lisusu te. Tala kaka mindele bandimi ye na Brésil. Adiagnostiquer mindele na Brésil, mindele bandimi le prophète Kamale Kalambai, hein? Balobi boya chaque mosali ya Nzambe. Ye azoyambaka chaque jeudi, mardi na dimanche à partir ya 5 heures ti 8 heures. adiagnostiquer mpo na yo. Tala mindele bandimi mosali ya Nzambe ya nguya, le prophète Kamale Kalambayi. Yo kotikala nsima ndenge nini? Yaka église Sideli, ezwami na Kimbangu 1 si 34e rue, 34e rue numéro 30, na commune ya Kalamu. Wana ozwi église Sideli ya le prophète de toutes les nations, Kamale Kalambayi Noël. A tomonaki basilisi kosala basacrifice na bango. Bango wana bazozongaka. Nini ekosalema na kati ya film na biso oyo? So bana, tala, nazocomprendre te. Motu moko te akopekisa nga makambo mposa na ngai. Tala, eske yo oza na osi oyebisi baparent no mpona makambo oyo? Nalobelaka baparent na nga makambo nyonso, bayebisaka nga kaka bazopekisa nga, bazopekisa nga. Oza nanu jeune, ozowelela mpona mariage mpona nini? Tala ngai, hein? Tala ngai, naza déjà mokolo, mais nazoprécipiter te mpona mariage. Makambo oyo ezokoma na kati ya nini na biso? Tala, botika ngai, nazwi décision na ngai. Soki nazalaki na place na yo, nayengaki nayoka o oyoka. Tala, boyoka ngai, ye azwi déjà décision na ye, botika ye asala. Eloko nini yango vraiment ezolakisaki makambo wana ekosalema lisusu? Eza makambo déjà eleka, hein? Ok, problème te. O biso tokenda biso, kasi tokei yo, toza wana, tokotala kaka. Awa ye azozwa décision ke asalisa libala na ye. Nini ekosalema na kati ya film na biso? Ntongo etanaki, abike makambo wana eza ya kala ya papa. Tolanda awa, papa, eza ke ngonga mpo na ngai nake kosala dot epai ya mwasi na ngai. Mwana na ngai, nayebi ke, tala, makambo oyo ezokomela bato misusu ekomela yo te, mwana na ngai ya mobali. Tolanda nini ekosalema. Oza kaka mwana na ngai moko ya mobali, nakoki jamais koperdre yo kaka boye. Tolanda nini ekosalema. Mais tolanda, papa, nganga déjà asali déjà basacrifice ke bato nyonso babala na ndenge ya kimia. Naza sûr ke nyonso ekomi déjà peto na mabele na biso. Tika ngai nayebisa yo eloko moko, mwana na ngai. Nyonso oyo ye asali, nanu tomoni eloko moko te esalemi, motu moko nanu te asali. Et puis makambo oyo ngai nazomona, mokolo amonaka, mwana moke amonaka yango te. Oyoki yango, mwana na ngai? Et puis alobaki mpe asali mpe alobi kaka, prononce na monoko, mais alobi yango na monoko na ye mpe alobi bien ke apurifier mabele oyo, mais nanu tomoni te ke moto abali mpe eleki na kimia. Nalobi yango, mwana na ngai, zala na kimia. Tolanda Igwe. A mwana alobelaki papa neki ye aza na besoin abala. Papa alobeli eke te, ngai nakoki kotika yo te obala, parce que makambo oyo ezokóma na village oyo, yo ozomona yango. Naza kaka na yo moko, mwana na ngai ya mobali. Vidi, tolanda oyo nini? Hey, tolanda, nalobi botala libala malamu. Hey, vedi awa esengo lelo lisusu mokolo ya libala mbala mosusu, ndenge le grand nganga apurifier déjà mabele na bango, apetoli mabele na bango, basali déjà sacrifice. Seke abi ezemo asali déjà sacrifice. Lelo, lelo eza mwana na ngai nde azobala na mokolo ya lelo, parce que nazoprouver bato nyonso ke sacrifice esalemi mpe esalemi mpe endimami na kimia. Nde yango nde sikoyo napesi mwana na ngai ya mwasi aleka na kobala na mokolo ya lelo. Tolanda Ekemba, mwana na ngai ya mwasi, nalobi zwa masanga oyo, kende kolakisa biso mobali na yo. Nini ekosalema? Papa alobi ke déjà nganga asalaki sacrifice ya mabele oyo epetwami. Lelo ye azobalisa mwana na ye mpe apesi mwana na ye masanga, alobi kende kolakisa biso mobali na yo. Mwana mpe ye wana azotambolaka malembe malembe, azodendaka kaka malembe malembe, ndenge hehehe akomaki nango epai ya mobali na ye. Ye amelaki mwa ndambo ka nde ezalaka, amelaki mwa ndambo. Apres komela ndambo, ye apesaki mobali na ye. Nini ekosalema? Mobali mpe amelaki. Esengo ya libala ka ndenge bino moko boyebi ezalaka. Bobeta maboko awa. Ye alobi babeta maboko. E nalobi bovi, alobi esengo nini yango oyo ekosala? Vedi, ntango bango bazosepela, moto ekitaki. Nzambe na ngai, nini ekosalema na kati ya film na biso? Moto ekitaki, bato bapalangani. Awa bamariés batikali bazozika. Tala sacrifice oyo le grand nganga asalaki kote ememi bato. Bandeko, sacrifice ezalaka eloko ya malamu te. Bosambela Nzambe mokeli ya likolo na se, akosilisa makambo nyonso oyo. Basacrifice bozosala eza nango neya. Tala sikoyo lelo, sacrifice bosalaki, bokanisi ke esimbi, nzoka nde botumoli lisusu, moto ekiti lisusu na libala. Nini ekosalema na kati ya film na biso, bana ya Kinshasa mpe ya mokili mobimba? Trésor Lisungila apesi bafane na ye nyonso mbote, bafane na ye nyonso oyo bozokomela ngai, pardon, bobenga baappel te parce que nazo interpréter. Ndenge nakata kointerpréter eza te mpona yamba baappel. Bokomela ngai ba SMS na kotanga, ekozala bien. Trésor Lisungila, mwana ya mama Fora, apesi bafane na ye mbote partout oyo bozolanda ngai. Balobi bos'abonner, bos'abonner massivement na chaîne Lizoro TV, na chaîne YouTube Lizoro TV, mpona kolanda bafilm oyo. Mpe kuna, soki olandaki na télévision, okutaki yango na katikati, na chaîne YouTube okolanda yango mobimba. Beta kaka Lizoro TV officiel. Obeti Lizoro TV officiel, omona chaîne YouTube ebima wana, os'abonner mpe olandi film kuna. Tolanda awa, bato nyonso baye epai ya Igwe, moto ekiti lisusu. Nini ekosalema na kati ya film na biso? Nini yango lisusu? Nini yango lisusu? Nini lisusu? Igwe na biso, moto ekiti lisusu, eh? Tala moto, mwana ya Idioka akufi mpo abandaki kobala. Moto wana ezocontinuer kaka kokita mbala mosusu. Eza nini yango makambo nyonso oyo, eh? Eloko nini yango tokoki kosala? Tosali nini mpo tomériter? Nini yango tokoki kosala vraiment mpo tomériter makambo nyonso oyo, eh? Papa, makambo nyonso oyo ezokende vraiment mabe mpe empire. Toyebi te nini oyo tokoki kosala awa. Makambo ezocontinuer kaka, moto ezokita kaka. Mwana na ngai ya mwasi, mwana na ngai ya mwasi, awa milelo na milelo, bino moko bozomoni. Roi na ngai, makambo nyonso, makambo ya mabe eleki esika moko oyo efo na corriger yango lelo na poko ya lelo. Lobi sangisa bato ebele mpe yebisa bango baya kobala na miso na ngai moko. Epe ngai moko nakobundisa bangoya nyonso ya mabe oyo ekoya, oyo eza ya kodéfier ngai nani ganga monene Adilija. Tolanda. Roi na ngai, est-ce oza sûr na makambo nyonso oyo olobi? Roi na ngai, naza sûr. Est-ce oza sûr na makambo nyonso oyo yo olobi ke ekosimba? Roi na ngai, naza sûr. Est-ce boyoki ye moko ndenge alobi? Tokosala oyo olobi. Kasi awa ye alobi ke lobi asangisa bato, bato baya, ye moko azobalisa na miso. Oyebi ke nalingaka yo mingi. Tala, oyebi yo ozali ma étoile ya ntongo mpo na ngai. Oyebi ke yo okoki oyebisanga mpe liloba mobali na ngai, bolingo na ngai. Tala, ngai mpe nalingaka yo mingi. Nakozala na yo esika nyonso, naza prête mpo na yo na makambo nyonso. Mobali na ngai, ngai mpe nalingaka yo mingi. Chéri na ngai, ngai mpe nalingaka yo. Mwasi na Edika, tolanda nini kosalema awa. Babengaki e nini yango lisusu awa? Edika, Edika, tolanda nini kosalema, eh? Tolanda nini angesalema. Nayebisaki yo ke zala mosika na ye. Nabi zala mosika ya ndeko na ngai ya mwasi. E tolanda awa, yaya na ye, nini kosalema? Nini yango, hein? Nini yango? Est-ce nasali nini yango? Aza mpona nini yo se comportaka boye vraiment? Tala, oyo eza mbala ya liboso mpe ya suka na mona lisusu na ye. Tala, yo mpe nabi bima awa mbangu. Tala, est-ce ozotisalaka wana? Tolanda nini kosalema. Yaya aye kokuta leki na ye hehe, ka ndenge ezalaka, bino moko boyebi. Awa yaya alobeleke azala mosika ya leki na ngai. Mabe ezozala na village oyo, makambo ya mabala efo bato baboya parce que mabe ezokomaka soki mabala ezosalema. Bana ya mokili mobimba, Trésor Lisungila, ye aza wana mpona kosepelisa bino. Papa, ozoluka ngai? Vanda, mwana na ngai. Tolanda nini ekosalema na kati ya film na biso, nini ekosalema. Bana ya Kinshasa, fiston, mwana na ngai. Oui papa. Omoni makambo nyonso oyo ezoleka na village na biso, eza éducation oyo ke makambo nano ekomi malamu te na royaume na biso. Yango nasengi yo pardon, bosana nano makambo ya kobala na ngonga oyo. Mwana na ngai, est-ce oyoki ngai? Tolanda nini ekosalema. Oui papa, papa oza vraiment na raison. Eza vraiment makambo nano te nakoki kotia yango na motu na ngai na ngonga oyo. Merci papa, merci vraiment mwana na ngai, ndenge otosaka mpe oyokaka ngai. Tala, kende kasi olala na yo. Awa papa ayebisi mwana na ye ke kotia nano makambo ya kobala na motu na yo te, parce que soki kaka makambo mabala esalemi na village oyo, bato bazokufaka. Awa tomonaki le grand nganga ye moko, ye wana aye sikoyo, alobi lelo babalisa na miso na ye, ye moko amona moto wana place ekitaka, atala yango soki ekokitela kote nini. He, le grand nganga ye moko ayaki. Tolanda nini ekosalema. Balobi napesi GG Kalenga, GG Kalenga, mototo wa Katanga, bambote. Evedi bango batalaki likolo, nini esali? Moto olingi ekita. Nalobi bozala na kimia, nyonso eza sous contrôle na ngai. Awa ngai moto nazocontrôler yango. Le grand nganga ye alobi nyonso ye moto azocontrôler na ngonga oyo, ye moko aza awa sur place. Bobala na bino, bobalisa na bino. Bokoki kokontinue makambo na bino. Babi lelo bazobalisa 3 mabala, nini ekosalema? Ya ebandeli yango oyo, moto oyo azobala na somo, nini ekosalema? Ngai na olinga na nga te, pardon, parce que nayebi moto ekitaka awa. Ye azomelaka, bamosusu bazomela, bazotalaka likolo. Nini ekosalema? Baosalisa deja 3 mabala mbala moko, nini ekosalema? Ah, bango bamelaki, batelemaki koto mpe batelemaki. Nini ekosalema na kati ya filme na biso, bana ya mokili mobimba? Ah, danse ebandaki, danse ebandaki awa. Roi misu likolo, bazoluka kote moto yango ekitaka. Le grand nganga e veut dire mwana mwasi oyo azobina vraiment, azobina na posa na ye te, parce que ayebi moto ekitaka ntango bato babinaka boye. Tolanda filme na biso avec beaucoup d'attention. Bato bazobala me baza na esengo te. Nini ekosalema na kati ya filme na biso? Nalobi GG Kalenga, GG Kalenga, mototo akatanga, napesi yo bamoto ya trop bisika ozolanda Trésor Lisongela. GG Kalenga, ye na motema na ye Esther, bango babengaka bango couple Gester. Zwa bamoto bisika ozolanda Trésor Lisongela. Tolanda filme na biso avec beaucoup d'attention. Awa bazobinaka na somo mpo bayebi soki bazobina boye moto ekitaka. Filme na biso eza tellement kitoko. Nabosani te kopesa bamote na ngai na shop Oxygène. Balobi shop Oxygène wana na Kankokolo veti, balobi bazoteka biloko nyonso na kati ya shop Oxygène, baaccessoire, baaccessoire cellulaire nyonso eza wana na kati ya shop Oxygène. Baaccessoire nyonso eza na kati wana, bokóma wana, bokozala déçus te, epai ya ingénieur John. Awa bango esengo ke libala ezoleka malamu. Namoni makambo ezokende déjà bien. Tolanda. Nalobi ke moto mosusu tokontinue, bokontinue lisusu libala mosusu. Nyonso oyo tozosala, eza ke basalaka yango esimbaka te. Nde yango omoni yezemo ye moko aza awa. Bobali, ngai naye kobalisa mwasi nyonso na mobali oyo aza awa, oyo baza na ngonga na bango ya kobala lelo. Makambo nyonso ekoleka malamu. Igwe vedi, tolanda nini kosalema awa. Alobi: ale bino mpe nyonso oyo ndenge boza awa, eza na ngonga na bino, bino mpe bobala, parce que tomoni ya moninga asali libala esimbi. Na ngonga oyo Nzambe ya mabele na biso ayoki losambo mpe atikiki mabala esalema. Ale, bokende kolakisa biso mibali na bino po eke tokontinue na esengo na biso. Nini ekosalema na kati ya filme na biso awa? Bango mpe bazokende kobalisa bilelo, bazobalisa 3 mbala moko. Est-ce moto ekokita to ekita te? Tolanda filme na biso avec beaucoup d'attention. Nini ekosalema na kati ya filme na biso, bana ya mokili mobimba? Balobi komela Trésor Lisungila na numero na ye 083 025 0 455. Veut dire babiso okomeli Trésor Lisungila, olobi Trésor Lisungila akotianga na groupe WhatsApp. Nakoti so mpe na groupe WhatsApp, yo mpe obanda kolanda banews mosusu, ezala bien makasi. Komela Trésor Lisungila na numero na ye, akotisa yo, olobi Trésor Lisungila akotianga na groupe WhatsApp. Veut dire awa esengo ezokontinue kaka, mabala ezosalema. Nalobi bomona mariage oyo eza lokola mariage ya liseki te. Lelo ema libala ezosalema na ndenge ya solo. Bamariés bakoki kobima liboso, bacélébrer libala na bango kaka ndenge ezalaka. E veut dire awa babi bamariés baleka liboso, bacélébrer libala na bango ndenge ezalaka. Bino moko boyebi, à part kocélébrer awa, mabe ekotaka, mais toyebi te soki ekokota lisusu, parce que tomoni ye moko le grand nganga, le grand maître, ye moko aza awa. Alobi: lelo bosala yango na miso na ngai, namona nano mabe wana kote erutaka, nga moko na kokanga yango. Mpe alobi ke nyonso eza déjà sous contrôle na ye, ye moko azocontrôle déjà nyonso. Tolanda soki libala oyo ekokóma ntina suka malamu, tokokumisa kaka Nzambe. Filme na biso eza tellement kitoko. Awa esengo, bato bazobinaka, libala esalemi, bana ya mokili mobimba. Trésor Liso vedi vedi, nganga azali, me moto ekiti kaka. Nini ekosalema, bana ya mokili mobimba? Moto ekitaki, epanzi libala. Seke na village oyo ngai namoni bato babalaka na bango te. Moto epanzi libala, bamariés bango mibale deja batikali wana, bazosika na moto. Eske baoyo bakimi babiki na bango? Seke chance, baoyo bakimi babiki. Awa tomoni moto ekiti deja, erécupérer nano deux mariés, bango wana balali na se. Bato babalaki bango wana deja bapeli moto, bakomi mwindu mbala moko. Nini ekosalema na kati ya filme na biso, Zamba ya bademo, première partie? Nini ekosalema na kati ya filme na biso, bana ya Kinshasa mpe ya mokili mobimba, bana ya Brazzaville, ya Angola, partout oyo bozokomela Trésor Lisungila? Napesi bino bambote, merci, merci mingi. Bolandaka chaîne na biso sans limite chaque jour mpona kosepela na bafilme ya kitoko oyo totielaka bino. Nabosani te kopesa bambote na ngai epai ya ye moko apôtre Benjamin Mutai. Papa social, papa malamu, apôtre Benjamin Mutai, zwa bambote bisika ozolanda Trésor Lisungila. Vedi eh, vedi Marie mosusu yeyo, Marie mosusu akimaki awa, moto ekiteli ye. Vedi Marie azopela moto, bino moko bozomona moto Marie azopela. Nini ekosalema na filme oyo? Balobi filme oyo balingi moto abala te na kati ya village oyo. Elingi kolakisa nini? Moto epeli moto ye wana, Marie azikaki mbala moko, akomaki mwindu. Nzambe na ngai, nini ekosalema mbangu na village? Mabe ekoti na filme na biso. Nzambe na ngai, na bibozela bozela koto te, tokende boye, tokende boye, tokende boye. Vedi awa bamarie, vedi marie mosusu ye wana. Nini ekosalema? Nzambe na ngai, moto ezokomelaka bamarie nyonso. Soki ayolo ezalaki yo moto obala ye lelo, vedi ozoyebaki ozozika mpe ozokufa na yo mbala moko. Na village oyo baboyi moto abala. Nini ekosalema awa? Libala officiel na village oyo ezalaka nango te. Bovivre na bino kaka, bovivre na bino kaka kifiançailles, ka ndenge eza. Vedi eh, baoyo baya boye, baya boye, kotutana. Vedi mabe ezokota mbangu na kati ya village, bamarie bazozika kuna boye, bagarde bakemi kote na bango, banani, mutu na mutu azokima kote na oyo nani, roi na mwasi na ye. Nini ekosalema? Roi bizela zela zela nga nano eh? Vedi marie moko yeyo, marie yeyo, moto ebimi liboso ya roi. Nini ekosalema? Nzambe na ngai, filme na biso eza tellement kitoko. Babi Trésor Lisungila atiaka bafilme ya bien mpona kosepelisa bafane na ye nyonso ya monde entier oyo balandaka ye partout. Merci, merci ndenge bozosabonner mpe bozolandaka mpe lisusu bafilme na YouTube. Ekosala bien makasi. Awa marie, bamarie tout bazozika. Soki oyebi kaka yo moto obalaki lelo, yeba na yo kaka ke okozika na yo ntina. Soki ata okimi, yebaki okozika. Mabe ezokota. Balobi artiste Bebe Lizoro, artiste Bebe Lizoro, zwa bambote bisika ozolanda Trésor Lisungila. Apesi yo bambote partout na monde entier oyo bozolanda Trésor Lisungila, napesi bino bambote. Filme oyo eza tellement kitoko. Bisika nyonso bozokomela nga na Danemark, na France, merci vraiment, parce que chaîne oyo ezotalema mosika, bozolanda ngai bisika nyonso, napesi bino bambote. Nakokontinue kaka kosalela bino biloko ya kitoko mpo bosepelaka. Awa roi na mwasi na ye, roi alongoli sutani, mbango ebandaki awa. Makambo ya sutani nano eza te, mbango nano liboso, parce que moto ndenge ezoya, soki ezwi osambwe. Tolanda filme na biso. Awa motu na moto azomikimelaka na ndenge na ye. Awa ono ye oyo azokimaka na ndenge na ye. Vedi moto, moto e ono azwi choc. Nini yango lisusu? Lokolo na ngai, lokolo na ngai, moto. Vedi tolanda nini kosalema awa. O marie mosusu ti o marie, marie yeyo, vedi marie yeyo, moto elandi marie. Nini ekosalema na kati ya babi? Filme oyo eza tellement kitoko. Tokoyeba ntina nini oyo bato bazozikaka na moto oyo na kati ya filme oyo. Tolanda filme. Vedi akomaki moyindo. Nini ekosalema na village oyo balingi na bango bato babala te? Soki oyebi ozalaki marie, vedi tolanda nganga yo mpe yo, yo moto olobaki ke ozobalisa babala na miso na yo, mabe ekokóma te. Yo moko mpe okimi mbangu. Vedi moto elandaki. Ah, très bien, moto elandaki ye, moto elandaki ye, parce que ye nde alobaki ke baya babala na miso na ye. Alobaki baya babala na miso na ye mpo ye moko aza wana, ye déjà azocontrôler nyonso. Vedi nganga ye azikaki, akomaki mwindu. Nini ekosalema na kati ya filme na biso? Bana ya mokili mobimba, bino moko bozomona moto ndenge ezolanda bipai na bipai. Tolanda filme na biso avec beaucoup d'attention. Nini ekosalema na kati ya filme na biso? Trésor Lisungila ye aza wana mpo na kosepelisa bino na bafilme na ye ya kitoko oyo ye asalelaka bino partout na monde entier. Balobi benga mosali ya Nzambe, contacter les prophètes Kamale Kalambai, papa ya nguya, mosali ya Nzambe ya nguya. Ono tolanda nini ekosalema. Ono nasali nini yango? Mwana na ngai, nini yango nasali mpona kobala kaka? Tala na ngongo, eza makambo ya boye te, pardon. Makambo ngongo eza vraiment na makambo oyo. Telema nano, tokima nano makambo oyo. Ngongo nano eza makambo ya koloba, makambo banini wana te. Awa ye balobi seke ngonga oyo nano eza ngonga ya kolobama makambo oyo te. Telema nano, tokimaka. Nini ekosalema? Telema, tokimaka nano. Mabe ekoti na kati ya village. Osala effort na lokolo na yo, tokima nano. Village oyo eza tellement village moko mabe. Balobi soki omoni makambo mabe ezokomela oyo ya boye, vedi balimite oyo eyebukana. Benga l'homme sans limite, les prophètes de toutes les nations, Kamale Kalambai Noël, adiagnostiquer mpo na yo, abuka balimite na yo, omona mpe makambo na yo efungama. Ah, tomonaki prince e vedi batutani na prince. Nini ekosalema? Prince vedi mabe ezokota. Mabe ezokota kaka na filme na biso bana ya Kinshasa mpe ya mokili mobimba. Trésor Lisungila ye aza wana mpona kosepesa bino. Veut dire oyo mpe nganga mosusu, ezeme mosusu yeyo. Veut dire eh, moto eske ye akozika mpe tolanda moto ezolanda ye, moto ezolanda mpe ezeme oyo. Nini ekosalema na kati ya filme na biso? Ezeme oyo moto mpe ezolanda ye. Veut dire ye akotaki na zamba, nini ekosalema? Ake kobatama. Veut dire tomona ye abatamaki na zamba, moto mpe ekendaki. Ah, tolanda ye abatamaki na zamba, ye wana azobimaka malembe malembe, laweli laweli, fito fito, azotambolaka malembe. Veut dire mbango ebandaki. Ah, ye azweli yango je moto elandaki ye, akendaki kobatama na zamba. Nini ekosalema na kati ya filme na biso? E Nzambe ya mabele na biso, masumu nini oyo biso tosalaki? Nini yango ezoleka na mabele na biso? Tozokomprendre eloko moko te, hein? Tolanda lokolo na ngai, lokolo na ngai. Ah, veut dire awa moto na moto azokimaka makolo, bao bazolela makolo epai, baoyo bazolelaka lokolo kotoyo, baoyo bazokimaka kotoyo. Tolanda filme na biso. Moto nyonso aza na besoin Trésor Lisungila asalela ye mpe dédicace ya kitoko, asalela ye publicité ya maison na ye, ebenga na maison na biso, komela biso na numero na biso. Kozala déçu te, yo mpe tokolobela makambo na yo ndenge tolobela ya bato mosusu. Yo mpe makambo na yo omona mpe évolution ya makambo na yo. Naza na besoin na bala, makambo oyo nayebi yango te o. Lokolo na ngai, lokolo na ngai, naza na besoin na bala e. Naza vraiment na besoin na bala ngai. Tolanda nini ekosalema na kati ya filme na biso. Nakokufa te, nalingi nakufa te ngai. Naza na besoin na bala. Ah, ifale na bala. Ah mama, yo ozolela kobala na kati ya village oyo. Tosala nini yango mpo tobala te na kati ya village oyo, hein? Awa milelo na milelo, bino moko boyebi nani akoya na lisungi. Awa lisungi ya malamu eza kaka epai ya ye moko mokeli na biso, oyo akela likolo na se, oyo ayebi nyonso. Roi na ngai, tala 8 personnes bacouple oyo basi bakufi mpe bazozika na moto na kati ya village oyo. Roi na ngai, sala eloko moko, hein? Sala eloko moko, parce que soki osala eloko te, kala te peuple mobimba bakotala yo kaka lokola motu moko pamba, mpe bakoya na mabe nyonso wana, bakoya kolela epa na yo. E Nzambe, awa tomonaki oyo eza vraiment abomination. E tolanda nini kosalema, bana ya mokili mobimba. Trésor Lisungila ye aza wana mpona kosepelisa bino. E oyo eza nini vraiment? Tolanda nini kosalema. Combien de personnes oyo vraiment nayebisi yo? 8 personnes, 8 personnes, eh, na mokolo moko bakufi 8 personnes. Ezemo, tala, naza na besoin ya réponse, naza na besoin ya réponse. Ezemo, ata soki ekoki komema yo ntina suka ya mokili mpona kosilisa makambo oyo, mpi kende mpe sala yango na lombango, et puis kende sala yango mpe opesa nga oyo ngai naza nango besoin. Ezemo igwe, tolanda nini kosalema. Nini yango ezoleka? Elingi olobake libala na kati ya village oyo esalema te. Tala ngai, vraiment nazomitungisa mpo na yango, bandeko na ngai. Tolanda nini esalema. Tala, mbala liboso namona na libala esalemaka, nakanisaka lokola ezali seki. Namona moto ekita mpe chance nazalaka nakimaka. Et puis namoni ke biso basala makambo moko ya mabe na village oyo, yango omoni biso tozozwa conséquence ya nyonso oyo. Tolanda ndenge ekosalema. Et puis ezo makambo yango ezolanda kaka mikolo na mikolo, hein? Naza vraiment déçu mpona makambo nyonso oyo. Et puis biso tosali nini? Biso ndenge eza boye, tokobalaka te na kati ya village oyo, eh, eh, Nzambe, mpona nini biso basi kitoko bosali biso? Toza na kati ya village oyo, mais ndenge nini yango tozobala te? Ezoboya tobala. Nzambe, totikala kaka boye, babote nyonso oyo ekende kaka pamba. Pardon Nzambe, kosalela biso vraiment boye te, hein? Tolanda awa bango milelo na milelo, bana ya mokili mobimba. Awa bao bayaki lisusu epai ya ise. Awa toye epai na yo, toye na présence na yo na miniti oyo. Toza na posa mpe ya présence na yo na royaume na biso. Tala, tozondima te makambo nyonso oyo kote tokozwa solution nango. Yango roi alobi ke aza na posa ya, aza na posa ya, aza na besoin ya présence na yo na kati ya palais. Makambo nyonso, moto ezoboma bato na village, eza bongo. Ye alobi tolanda nini ekosalema. Abaye kobenga lisusu ezemo mosusu ya mokuse. Nini ekosalema? Ye abetaki nzeti na ye na se. Nini ekosalema na kati ya filme na biso? Awa ye azoloba e esprit ya bapapa ya mpe ya bakoko na biso, nazali wana te mpo na kosala buzoba, mais ngonga oyo eza ngonga mpo na kolobi basekele ya makambo oyo ezoleka. Bomema ngai mpe bolakisa ngai. Nalobi bomema ngai mpe bolakisa ngai makambo nyonso oyo ezoleka, oyo source nango eutaki wapi. Tolanda filme na biso veti. Tolanda. Tala makolo na ye ndenge ezozala. Balobi nganga oyo ye nde azalaka nganga ya monene oyo aleki bango nyonso. Ye baye kobenga ye, balobi ke roi aza na besoin na yo na kati ya palais royal. Elingi olakisa nini? Tala, soki ozo comprendre vite te, nakanisi ke il fallait oyoka nano ba parents na yo mpo na mariage mpe libala na kati ya nini ya royaume na biso eza mpasi. Et puis kolobela ngai eloko ozolobela ngai te. Tala ngai, bapekisa ngai nabima na mwasi avant ke nasala, avant ke nabala ye. Nde yango ngai naza na besoin, ifo nabala ye liboso. Oyebi ke ozopekisa ngai mpe natika. Tala, baparent nyonso bazalaka na besoin bamona bana na bango babala. Me biso sikoyo na village na biso, soki bato bazobala, ozomona mabe ndenge ezokoma. Yo oyebi ozoleka awa nabi. Pardon ndeko na ngai, nasengi yo pardon vraiment. Yoka oyo bato bazoloba mpe ngai azoba décision na ngai oyo nalobi ekosalema bongo mpe etikali bongo. Et puis ngonga nyonso oyo nazozala awa, makambo nyonso oyo bato bazoboma eza na posa na yango te. Soki ekoboma ngai, eboma ngai. Ngai naza besoin nabala mwasi na ngai. E mwana mobali oyo azozwa badécision na ye oyo susu nani yango? Tolanda film ya biso avec beaucoup d'attention. Milimo, naza na besoin ya komona nyonso oyo bolingi bolobela ngai, bosolola na ngai. Tolanda nini ekosalema na kati ya film na biso awa. Ye abelelaki kuna, naza te mwa incantation. Nini ekosalema na kati ya film na biso awa? Ye alobi ke milimo baya balakisa ye nyonso oyo ezomema village oyo na mabe, bato babala te, eutaki wapi? Kuna azosalaka baincantation, naza te. Le prophète de toutes les nations, Kamale Kalambai Noël, ye azoyamba chaque mardi, jeudi na dimanche à partir ya 5h ti 8h. Mosala Nzambe ayambi yo mpe adiagnostiquer mpo na yo, makambo na yo esalemi. Mosala Nzambe ye azwami. Tolanda, ezalaki na baannée oyo eleka ebele. Tolanda awa, tokoti na histoire. Nini yango ekosalema awa? Ye amemi biso na histoire, abandi kobetela bango lisolo oyo bakoko balakisi ye awa. To amemi biso na ngonga ya kala ndenge ezalaka. Tolanda nini ekosalema na kati ya film na biso. Bana ya mokili mobimba, Trésor Lisungila ye aza wana mpona kosepelisa bino na bafilm na ye ya kitoko ye azosalelaka bino. Tolanda awa lisusu nani yango tomonaki? Chasseur bien, lichette na maboko na mondoki, seke ye aza chasseur, parce que moto asimbaka mondoki boye azalaka kaka chasseur na kati ya zamba. Tolanda film na biso. Ye azoyaka malembe malembe, atalaki mwana mwasi azosalaka kaka mosala na ye. Bino moko bozomona mwana mwasi azosala mosala na ye. Ye atalaki ye. Nini ekosalema na kati ya film na biso? Totikala koyeba film oyo eza tellement kitoko. Zamba ya badémon, première partie, ekosuka ndenge nini mpe ezokende ndenge nini? Ye atalaki ye malembe malembe mpe tolanda nini ekosalema. Ye asalaki mpe mwana mwasi atalaki. Dike, bon après midi. Ndenge nini yo? Tolanda. Naza malamu dike. Outi chasse? Oui. Ndenge nini baparent na yo? Baza malamu. Tolanda. Boyei malamu dike. Nazosala nanu, nazobongisa nanu bilanga na biso, zamba na biso awa. Awa tomonaki dike atuni ye kaka: vraiment, namoni ndenge ozosala mosala. Ye alekaki awa. Toza na kati ya makanisi ya le grand Ezemo oyo bauti kobenga ye nganga ya monene ya mboka oyo bauti kobenga ye. Toza na kati ya makanisi na ye, ngonga ya kala ndenge ezalaka mpo mabe ekóma, bato babala te na village. Tala kote eutela yango oyo. Tolanda film na biso avec beaucoup d'attention. Tomonaki le grand guerrier Dike, ye bazobenga ye le grand guerrier Dike. Village na bango moyemba babangaka ye. Talaka ye, aza chasseur moko oyo abundaka, abunda na lion. Ye wana kokoko awa azobeta kokoko. Tolanda nini ekosalema. Eza na motu moko na kati ya ndako awa. Tolanda. Ngai oyo, oh, eyo Dike. Tolanda. Boye bolamu. Merci yo. Tolanda, mama azali. Tolanda te, aza te yo. E soki eza na message moko oyo kotikela ye, loba kasi ngai nakoyebisa ye soki aye. Tolanda. Vraiment, bon, en réalité vraiment eza kaka efale namona bino mibale. Nayebi vraiment te place azozala. Bon, est ce que ngai naza mopaya te? Naza mopaya te, mais mpo na nini opesi ngai kiti te? Pardon, pardon, vraiment pardon, vraiment. Zwa kasi place ovanda. E veut dire, tolanda awa, dike ye bapesi place avanda. Zwa kasi place evanda awa. Dike aye mpo na nini? Tolanda film na biso avec beaucoup d'attention. Nini ekosalema na kati ya film na biso? Yaya mpe avandaki kaka ndenge ezalaka, le grand chasseur, le grand guerrier Dike avandaki. Boye bolamu. Nini yango nakoki kopesa yo? Te, eloko vraiment te. Mpo na nini yango ovandi pene na ngai te? Ok, problème te. Nini ekosalema na kati ya filme na biso? Ye mpe avandaki. Olama, tolanda nini ekosalema. Nalingaka yo vraiment bien. Tolanda nini ekosalema. Oza kaka moto oyo ngai nalingaka ye mingi na kati ya village oyo, eza kaka yo. Nde yango naye kosenga yo, naye kosenga baparent na yo mpona bala yo. Dike, tala, oza na étation moko ya malamu, mais ngai déjà naza na moto na ngai oyo alingaka ngai. Naza au courant ya makambo ya relation na yo wana, mais nano bobalani te. Tolanda. Oyebi ke différence ezozala ke différence eza entre ngai na Obina mpona mariage. Tolanda nini ekosalema. Ah, bana ya Kinshasa, filme na biso première partie esukaki awa. Tokutani na deuxième partie. Bye bye. The mark of 666. But the word of God says in 1 Peter 4, verse 15, judgment of the Lord will start right there in the house of God. You tell them the truth, oh, the people will hate you. My brother, be careful, 'cause the way you are, you move. Me look around the town, the devil has come down. Alpha and Omega, because release your mighty power. Oh, Chineke me, hey, hey, ooh, my heavenly Father. Jay, Jay, Chukwu lekwa me, ewo, ewo, ọ bụ otu.